bana Kishasa Mobimba, bana Renaissance du Congo, Bolanda, Kin Live, avec Kadhafi Mbungudi. Les coloniaux sont, y'a mon dieu, celui qui est Kishasa, Kin Live. Surtout bana Renaissance, Bolanda, ka émission yo Kin Live, c'est l'émission qui toque l'émission malam, bana Renaissance News, Kin Live. Suivez tous les jours sur SimbDJ. Kin Live, magazine projeté quinoa. Kin Live, la vie à Kin. Masolo ya bana Kinshasa, Kin Live mokonzi ya terrain yango eli susu pona opese la bino boni mokolo esili koleka ne ngumba Kinshasa. Tolobaki bana kini ya propre babongi na koyeba maso maleka kana ville province na bango po ignorance ezala te yango tobi Kin Live. Magazine proche de quinoa. Kin Live, magazine proche de quinoa. Kin Live, la vie à Kin. Ba papa ba mama bana Kinshasa mbote na bino pe matondo ndenge bozali kokoba kosala confiance na magazine proche de quinoa Kin Live kasalelo ekokungwa manabilili oyo. Ba consultation présidentielle, les Ali Kokoba Mukolo Alelo, président de la République Joseph Kabila Kabange, ayambi ba patron, ya ba médiato, ya ba chaîne, ya ba télévision, pe ba radio, na contrôle à Masolo, pe na souci à Bana Kinshasa, Kin Live Zozala Kiwana. Na cadre ya consultation oyo a initié qui président de la République Joseph Kabila Kabange, ayambaki na Mukolo ya jeudi 18 juin 2015, ba patron ya ba organe de presse ya République démocratique du Congo oyo bazalaki elongo na ba responsable ya INPC pe ya ba corporation médiatique natina na kosolola makambo oyo etali dialogue. Ba patron ya ba organe de presse bayebaki na kopesa makanisi na bango epai na mokonzi ya mboka pamba te bango bazali na role munene ya kojouer na période oyo pe mingi na période électorale. Masolo na bango ezalaki mingi na tina na oyo etali ba moyen esengeli presse a disposé na yango po asala musala na ye bo esengeli pe basengaki lisusu ete mokonzi ya mboka atala situation ya ba radio pe ba chaîne ya télévision oyo ekangami na tina ete efungwama pe ezongela musala na yango ya kopanza sango. Na nsima ya masolo na bango mokonzi ya mboka Joseph Kabila Kabange elonga ba patron ba media congolais bakitaki na rotonde ya Palais de la Nation po na tina na ko immortaliser événement oyo na photo souvenir po ezalaki nde lisolo ya bondeko pe ya fraternité wana ba congolais basangani ekole kokende liboso mbela ya molobela bato. Kin Live, magazine proche de quinoa. Kin Live, la vie à Kin. Bazali Mokoka, 130 agents congolais, basala kana Monisco, oyo bazali ko réclamer ba indemnité de sortie na bango, kolandisa mamusala basala ki na Monisco, lokola contrat ici là, mibeko esengi ko futa ba agents. Lokola eumeli mingi mukolo ya lelo mercredi 17 juin batomboki makasi liboso ya quartier général ya Monisco ezwami na commune ya Gombe pona kotalisa mécontentement na bango. Na kanda nyonso batumbi ba pne pamba te ba revendication na bango ezali prise en considération te na bakonzi ya Monisco. Na yango basengi attention ya bakonzi ya République démocratique du Congo pona allure oyo Monisco ezali komemela bango bazali komona clarté. Mouvement ya grève oyo bomoni na ingumba Kinshasa esalemi na ba province ya République démocratique du Congo nyonso oyo ba bureau ya Monisco ezalaka ba agent congolais bazali déterminé ya ko tirer au clair situation ya ba indemnité de sortie na bango eloko ezali ko kamwisa mingi ezali ete institution munene lokola Monisco boni ya koki ko violer ba droit ya ba agent na ye comme c'est l'indemnité nos enfants comme ce sont des agents aussi qui peuvent partir
de cette institution. Donc, ils viendront ici pour réclamer les droits de leurs parents. Et si on ne résout pas les problèmes, vous verrez, ils viendront réclamer les droits. Et Sengeli Boyeba, que point de presse hebdomadaire, il y a Monisco, et ça, la manque à mercredi, ni on s'oppose à couper sa situation sécuritaire, il y a besoin d'un conflit. Et ça, les mitaires, qu'on a dit ça, mboutou mboutou, et ça, là, qui awa. Tobanzi ete bakonzi ya mboka bako intervenir na tina ete bakongole oyo basalaki musala na bango bayeba na ku beneficier tolobi tibokoyoka. Kin Live, magazine projeté kinois. Kin Live, la vie à Kin. Population ya quartier 24 novembre na commune ya Ngiringiri bazali konyokwama mingi na o etali mai régie des oiseaux alikotinde la bango mai na ba air tardive tango batu balali likambo ya mai pati na ville ya Kinshasa ekosila mokolo nini bakinwa bazali komituna tozali na quartier 24 novembre na commune ya Ngiringiri bandeko oyo bafanda kana vini makanza bazali konyo kwa manapasi ya mai na ngambo oyo ya Kinshasa mai ebimaka lisusu na moite. Population a koma obligé ya kokata pongi na butu pona kotoka mai malgré difficulté oyo kasi ba fakti ya régie des eaux eya kasanja nyoso ndimo ba fakti ezo ya ezo futa mais na veni makanza donc mai ebi makate au mona le mo ekoma même une heure tout ma butu se kwa bo mabiso soko tamboli makanza point point au mona kake toza na difficulté ya mai mais pour mona ki na fin du mois ba c'est même moi réduction ke ba kitata partout non. Donc, les gens qui sont là, Comment lolenge population ya Ngiringiri azali konyoka mapona pasi ya mai bakondi ya régie des eaux esengeli bobongisa qualité ya ba service na bino na ngambu oyo ya Kinshasa tolobi tibokoyoka. Kin Live, magazine projeté kinois. Kin Live, la vie à Kin. Population ya commune ya Ngaba basepeli mingi komona ba moto petite na secteur na bango kasi basengi na bakonzi ya ville province ya Kinshasa babongisela bango balabala kianza po mabulu ebandi lisusu. Awa tozali na commune ya Lemba précisément na route bypass na arrêt oyo babengaka sous région modèle nzela oyo ebebeli mituka ebele ekomi kokima nzela yango et pourtant yango ezali balabala oyo mituka pe bato ya ndenge na ndenge balikaka mpona kokoma tina centre ville bato oyo babandi nzinga-nzinga basengi na ba autorité ya ville bazwa ba précaution ntango ezali nalumuki koloba komosalaka ndengwana kaka na ndengwana est ce que gouvernement ekozala na volonté te ezwa contrat ya bien ata bajaponais basali poilu o poilu nde basali poilu basali kitoko mai oyo baosala basala na bango eloko te bataxe tofuta bataxe ya baautorisation touta ofuta bataxe ya ebele me mosala esalama te en tout cas tokosenga papa kimbuta pardon papa yoza prêtre. Bon, tu comme déjà, ce qu'on peut dire, c'est que la route est abandonnée. Elle est vraiment abandonnée. Tu as vu que la commune de Matete, la commune de Lemba, est parmi les quartiers latins, la ville de Kinshasa. Mais pratiquement, là, tout le monde est vraiment abandonné. Il y a des gens qui peuvent y aller.
toyebite po ba ministre bazala na matetete to ba konzi bazala na lembate mais soki ba konzi bazaki ba officiel bazaki nzelo ba nga déjà ba s'en charger nango mais à notre plus grande surprise déjà abandonné bazo ki pe yango te balabala ezali na motu ya mingi na yango esengeli ntango nyonso ezalaka malamu mpona kopermettre circulation ya bato mpe mituka esalama na Kinya tolobi ti bokoyoka Kin Live, magazine projeté kinois. Kin Live, la vie à Kin. Bande koba vanti na quartier Lumumba na commune ya Bandalungwa bazali kobika na ba environnement moko elongo banite magazine proche de Kinona souci a bana Kinshasa tokota ki pona ko miyebela biso moko soki Bandal c'est Paris baloba kezali ya solo Bandal c'est Paris kasi model batinel na ba caniveau ya quartier Lumumba ezali salité toyebite soki na Paris batinel na ba caniveau ya boyekoki kozala botala lokola awa bosoto etonda koleka kutu batu bakanga kazolo po degre ya solibimaka awa soki orumeli okoki kobela tifoide toyebi te soki na ngambu oyo ya Kinshasa bayebi salongo to te soko lelo kuti karnivo wana lelo salite boye mpo nalobaki nakoki soki kosala te po bango bametani na salite ngambu nasalaka yango nalembi kosala yango moni leta ye moko azwa solution nango po bato bavandi awa baza salite makati kaka na minoko na bango baza soin baza propre mais ya nzoto bongo siko place oyo bango balekaka bana baleka eza salite makasi nasalaka salongo wana nasalaka ngai nasalaka ngai moko nalukaka motu te mais en tout cas nasi nakomi nasuka nalembi soki azali mona Bandal mais le mosusu baplace oyo ozomona oyo olobi eza salite mais eza salite te otomonaki preuve ya bourgmestre oyo ya kitambo azokota même na batinele pona okende koverifie batinele même na batoilette ya bandako oyo eza mabe azokende koverifie yango pourquoi pa oyo ya biso ya Bandal akosala eloko wana ya biso ya Bandal toyebi te soki aza mona Bandal to azalani mona Bandal te soki totali bie soki otali na Gimbondo makadamu na Gimbondo baterasi wana nyonso tokobimisa mabele o na kotinda badibaya kolongola tokoba na mabele wana ti ezongi kaka ndenge moko do bati balembi bati balembi baomonake ata tobimisi mabele donc baoya na bango zwa te Bandal oyo biso tobotami tokoli elaki commune moko exemplaire mais lelo na minute oyo yo moko ozomona mais soki okei na kitambo soki ozwi kaka Bandalungo okomi na pont lunda bululu na ngambo ya Bandal c'est comme si baniama moto bavandaka na ngambo ya kitambo c'est comme si bato nde bavandaka bahumain or moko ya bana Bandalungo ya Nicolas Makasi ye alobi boye Bandal eza chef ndenge olobaka Bandal c'est Paris mais wana eza na maloba po ekoma vraiment vrai Paris il faut vraiment lesopresila ntango omonaki tozosala mwa bamisala wana fondation Nicolas Makasi ezokotravaye wana tozosala misala ebele po mpe na koakompagne gouverneur ya ville province ya Kinshasa par rapport à vision na ye et puis le président de la république oyo azokolela mikolo nyonso ke ville po ezala propre chaque moto akombola depend mpango na ye c'est très important natiaki bato wana mpona faire comprendre même autorité municipale que il est obligé de travailler avec la structure à accompagner à bango bisika bato bazali kobika esengeli ezala bopeto mpona kokima maladi ya ndenge na ndenge na yango ekozala malamu na bakonzi ya municipalité ya Bandalungwa batelema mpona salongo tolobi ti bokoyoka Kin Live, magazine proche de Kinoa, Kin Live, la vie à Kin. Population ya commune ya Ngaba basepeli mingi komo na ba moto petite na secteur na bango kasi basengi na bakonzi ya ville province ya Kinshasa babongisela bango balabala Kianza po mabulu ebandi lisusu. Milele ya transport esila na balabala Kianza na commune ya Ngaba uta taxi petite ekota. Kobanda maison communale pe kokende tina siperlemba population e koma kosepela makasi pamba te petite ezali moyen de transport moko rapide pe sécurisé koleka ba moto o bakinwa babengaka wewa kasi na ngambu ya bakumbi bazali kodeplore mingi ba comportement ya bachauffeur ya 207 pe basengi na bakonzi batala etat ya balabala Kianza lokola mituka na bango ezali na se ebongi nzela ezala malamu bongo batambusa pe bakilia na sécurité zo aide population makasi
po liboso ezalaki avolongwa okobeta makolo banda atisipe me banda yango ye etoyede biso na batransport okozala na mwa pressa okende place mwa boye me oza na facilité mingi ya okoma place wana ya okende par rapport ya bapetite voiture ezali ya kokomettre baaccident nanu te me ezoyede biso mingi ezoyede biso mingi normalement ezoyede biso oyo kianza ti tilema do tozosouffrir makasi mabulu nzela eza kobeba makasi donc moyen te bapetite adon tozosouffrir na bamortisseur bapetite adon chaque semaine tozosoma bamortisseur baroulement donc tozonyokwa bamakasi nzela oyo pena ifo batalela biso na bakonzi batalela biso pena basonga biso pena na nzela oyo po biso pe tozwa moyen kosonga population bachauffeur ya 207 esengeli boyeba ke nzela ezalaka ya leta mpe esalema mpona moto nyonso ntango bozali kotambola bosengeli na korespekte mpe bandeko mosusu oyo bazali kofrekante na balabala ya leta mpo motu mpe atya bino mokonzi ya nzela azalaka te tolobi ti bokoyoka King Live magazine proche de Kinoa King Live la vie ya King.